Quoi, YouTube ezalaka nango bacongolais etu, mais Karine aya siko avaloriser, siko apesa yango elengi. Voilà, Manike moto asala, eza bamanike kisi nzoka ya aboyi, alobi ke Karine anga na zemi te, emataki ekitaki. Ayaya, Karine mpe abanki te, endemo na nga mpe so navandi boye, nayoki motu mo nga nde nazala wenge, naloba te. Bon, nalobaka mpo nazala norme na problématique te, mais so nayoki moto aclashele nga, oyo nga na osala yo osepela te, obengela nga mbi. Karine aza zemi. Oza sûr? Oui, trop même. Bato balobaka oyo, balobaka fort, Karine abotaka te, Karine amela milangi boyeboye, bafinga. Oui, bato bafingaka kaka. En fait, wenge, on doit savoir, dans la vie, babwakelaka kaka mango etela libanga. So mango eza mobeso, jamais babwakela mpo esala mino ngai. Donc faut bwakela mango etela mpo lere olia yango, oyoka yango sucre. Donc eloko ya malamu kaka nde bakombataka, eloko ya malamu nde kaka balobelaka maloba mabe, eza moto aza na étoile. Donc c'est comme ça la vie. Moi je trouve ça que, oh, que eza grave te. Je trouve que eza aura mo eza na kati ya Karine nde esalaka bongo, etika nzoto e mosusu nde libumu nango emona mwa moke boye, emonana te. C'est idem en fait, Karine aza na besoin te ke aprouver bato ke aza na zemi. L'important eza ke oyo bato balobaki, Nzambe aconfondre bango, alakisi bango le contraire, c'est tout. Donc c'est ce que je peux dire. Mais mpona olobaki libala Karine ezalaki créé eto eto, eza libala te, eza prédot. Non, te, kotula bo babali ye, babali ete eza prédot. Mobali ayebi ke mwasi naza na zemi, oyebi ka nde ezala biso na bacongolais, alakisa famille ke ata mwana mino aza na zemi, nakobala ye, mais en attendant bozwa bakazie, bosimba boye ka ndenge ezalaka ti mwasi abota obi eti to se préparer. Donc c'est comme ça que ça se passe. Ndenge ki americano ye soki osala na kibantu na kiafricain, tolakisaka bazemi te, tofongola libumu, tolakisi te. Rebo alakisaki, atikali na 2 jours po abota, alakisi. Boyebi mpe te surprise nini Karine apréparé, on ne sait jamais. Voilà, ok, pas de problème. Bilamba, mais zemi eyaka liboso, non, ezonga nsima te, totala kaka. Ok, voilà. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles. Merci beaucoup, mesdames, demoiselles et messieurs, amis fidèles téléspectateurs de la 3 fois W France Télévision. Vous êtes nombreux partout dans le monde en train de nous suivre à travers cette émission Star à la Une, présentée par le vôtre Yannick Wenge Moto. Attendez, vous êtes sur King France Télévision et chaîne d'actualité, la diaspora, bana, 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 batika mboka moke, batika mboka kala, bana baregretaka ndenge mboka ebeba. Chaîne na King France Télévision, à travers cette émission, vous savez bien, na makambo na bino bacongolais oyo tosololaka sur baactualité oyo elekaka na mboka na biso. Mesdames et messieurs, merci na bato bos'abonner, bato kopartager, boaimer, bocommenter, bango nde osala tobongisa mosala ndenge ezalaka. Merci beaucoup na Cédric Dituku derrière la caméra, réalisateur ya émission na biso aujourd'hui. Aujourd'hui, j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous DM International, concert nanga aza journaliste, azalaka na mboka bango nde bakosala fierté ya monde na média na kati ya mboka oyo, réputation malamu na motu ekokende malamu. Avec elle, on va parler sur l'actualité mambo koleka. Karine nini, zemi yango ezalaka ya solo to ya solo te? Zemi ya Karine wana tokoyoka o atie zemi o boyeboye, o eza zemi ya lokuta, o akokufa kobota kisimbi, tokosola yango na émission oyo avec DM International. DM International, internationalement, bonjour. Bonjour Yannick Wenge. Bienvenue dans cette émission. Merci. Bonne santé, ça va? Oui, ça va bien, merci. Okomi mbiji so likolo. Ngolu. Ngolu Nzambe. Yetu bokimaka na ngolu na nsima. Ok, te, à part ngolu, kimia lisusu. Kimia lisusu. Yeah. Video eza te? Ya mzakala. Yeah. Yanga. Ah, tokolala mpe boye, tolamuki jour mosusu ebima, mais on ne sait jamais, parce que balobaka ke kobeta tolo te, parce que likambo mosusu oyo ekomeni yo te, mosusu eza na video mosusu mpe nasala kala, nabosana na nganga, nazala yango so na motu te, telefone mpe ebunga, on ne sait jamais, mais je pense pas que video na mutakala ebima. Merci beaucoup, DM International. Yo oza moto ya Karine, oza bureau wana, ma bureau, est ce que ezemi wana eza ya solo? Ah oui, Karine aza zemi. Oza sûr? Oui, trop même. Bato balobaka oyo, balobaka fort, Karine abotaka te, Karine amela milangi boyeboye, bafinga. Oui, bato bafingaka kaka. En fait, wenge, on doit savoir, dans la vie, babwakelaka kaka mango etela libanga. So mango eza mobeso, jamais babwakela mpo esala mino ngai. Donc faut bwakela. Mango etela mpo lere olia yango, oyoka yango sucre. Donc eloko ya malamu kaka nde bakombataka, eloko ya malamu nde kaka balobelaka maloba mabe. Eza moto aza na étoile. Donc c'est comme ça la vie. Moi, je trouve ça que, ok, eza grave te. Je trouve que eza aura mo eza na kati ya Karine nde esalaka bongo. Donc c'est ça. Solo te. Comment bato balobi, comment Lewis, comment eza Levis, soki Lewis? Evi Kikuli. Comment Evi akobala Karine? Amona bana basi mosusu te, akobala. Non, premièrement, d'abord, Karine abali te, eza prédot. Mpona bato bayebi te, eza mariage te. So mpe ndeni te, eza prédot. Mariage eza na juillet. Babi na maquillage, na maquillage zemi ezalaki te, na pole tomoni zemi. Eh, wengi okendaki telamba boye ndeti nde nalati boye. Oyo eza polo, non? Moni esalinga mwa koserrer, mais so na bino alata chemise mo etika nzoto e mosusu nde libumu na ngai emona mwa moke boye, emonana te. C'est idem en fait. Karine ana besoin te ke aprouver bato ke ana zemi. Ya important eza ke oyo bato balobaki, Nzambe aconfondre bango, alakisi bango le contraire, c'est tout. Donc c'est ce que je peux dire. Mais mpona olobaki libala Karine ezalaki créé eto eto, eza libala te, eza prédot. Non, te, kotula bo babali ye, babali ete eza prédot. Mobali ayebi ke mwasi naza na zemi, oyebi kaka nde ezala biso na bacongolais, alakisa famille ke ata mwana bino aza na zemi, nakobala ye, mais en attendant bozwa bacasier, bosimba boye kaka ndenge ezalaka ti mwasi abota obie ti to se préparer. Donc c'est comme ça que ça se passe, voilà. Ok, merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Qu'est-ce qui se passe entre Manike na Kisinjoro? Tomoni logo et na Karine Mokonzi, pardon, parce que toujours moi ba réclamer, ba baleli comment Karine Mokonzi aye kofinga ebembe, corps esi kufa, moto aza kufa, aloba mwasi ya ebembe oyo esali bien te. Naseki d'abord. Non, en fait, biso bacongolais, non, oloba mwa kimia parce que nana besoin otomboka te. Voilà, te, nana besoin otomboka te. Babe nanga fo nazala mwa du. Video ya nani ebimi? Ya nani? Boza video, boza stressé mikolo. Bane bona nde ozali, ozangi osala video na vie na biso nyonso. Toza baerreur oyo tosala na bavie. Peut-être à l'époque mosusu mwa ofilma mwa libele. On a qu'à dire la vérité parce qu'on ne sait jamais. Okotia tembe, eza te, eza te na batongo boye ebimi. Donc faut koasimaka déjà, faut koasimaka toa mpe na mwa Erzumba yo. Ok, napesi ye journaliste aleki bona, napesi ye mpe mbote bisika olanda biso. Asimaka. Donc soki osali likambo, il faut koasime. Eza nango stress te parce que moto akala mai kalamba ebimi parce que elo asika eza te. Eloba nango ciseau Daniel alobaki edm na internet ya sika eza te, nyonso eza ekala. Mais ala pasteur tokepena ezwa Mike, mais Voilà, dans le sens que lobi omoni Sinzora na Manike batomboki. Donc voilà ndenge outi oloba na ngai ke omoni Manike na Kisinzora basiliki mpona Karine etu etu. Wenge, toloba vérité, yo banzi internet lelo te, nga mpe na banzango lelo te, tu vois. Donc toza na baplace ndeti ekamsanga jour nayokaki yo leka na Kazarima, nga mpe naleka Kazarima. Bien sûr ke yo leka liboso nango, ozala ene na nga na place wana, tu vois. Mais quand même toyebi déjà baréalité wana ebanda kala, avant kutu lelo ke ekoma mwa baloyenge banini banini. Internet ezala église te. Tomona baranda bapasteur na bakazarima, pasteur bo aye aprêche achrétien, pasteur oyo, pasteur oyo aye mpe azongisi, ekomi oyo azala na kisi emataki ekitaki. Internet ekendaka bongo. Ya nde moko na makambo ya Kisi Njora, ya nde moko na makambo ya Kisi Njora na Manike. Manike yo Karini, babala ye, babala ye te. Yo yaka so bapesa mwa 10 $, omeli mwa, comment on appelle ça, bombe. Ozwi mwa 10 $, omeli bombe mwa 20 $, bazwi bafini yo, oyo banzi ofinga bato. Est ce que mpenza Manike na nzela oyo aleka na Manike, alala pa Karine, Manike alia pa Karine? Soko otalanga Manike, Karine abokola ye. Manike moto asalaki Manike azwa makambo ayebana eza na canal ya Karine, parce que Karine, toloba vérité, aza icône ya kati ya YouTube. C'est à dire quoi? YouTube ezalaka nango bacongolais etu, mais Karine aya siko avaloriser, siko apesango elengi. Voilà, Manike moto asala eza bamanike Kisi Nzora ya aboyi, alobi ke Karine anga na zemi te, emataki ekitaki. Ayaya, Karine mpe abanki te. Ya nde monanga nga mpe so navandi boye, nayoki motu mo nga nde nazala wenge, naloba te. Bon, nalobaka mpo nazala norme na problématique te, mais so nayoki moto aclashele nga, oyo nga na osala yo osepela te, obengelanga mbila, ondima te. Siko façon na oclashele oyo ya propre eleki no na ofinga o sikoyo te. Siko naokende, voilà, naokende. Okende siko façon lona obeta, ozanga kimia, okangela nga kanda vino mobimba, olobisa nga te. Mais yo olobeli nanga eloko, nga na balance yango edendi, tu vois. Eya nde mona Karine. Donc biso toanga baesprit mo boye, eya mo ndeti bakarine mokonzi mpe okozala oye, olobi, olobi nga na obeta okara lia, nga na oya na beti moko abengi ebembe mpo ye mpe alobeli na Karine matrice ekauka. Karine akosi ke aza na zemi, abandi kochrétien nde achrétien, akokaki kochrétien Karine. Karine abanki te, faye mpe akende ne kaka bongo. Mwasi ebembe oyo afingi ebembe te, alobi mwasi ebembe, bomona mabe ndeni bomanike ya mwasi ebembe te. Mobali na ye akufa te, aza veuve, toloba vérité, aza veuve avant na papia na ya aza mwasi ebembe. Bongo ebembe eza nini? Eza lingala, eza ko tobike mwasi ya défunt nde toloba mwasi ya défunt na français nde sonne bien, na lingala nde problème te. A mwasi ebembe, maniki oza mwasi ebembe, kowangana te. Mobali no papa baa no prince eza babia ebembe. Ata siliki, kisi nzoka aluka ne kaka gaz na nsima Karine. Ah, totala nanu so ye ya Nzambe, so kisi nzoka, so ye mpe Nzambe, ye nde moto asalaka bato na mokili. Kisi nzoka afinga bato te, kisi nzoka afinga Fally mpona ingratitude ya Fally ya droit chemin, mpo ani Fally alakele mabe te. Kisi nzoka aza na bato afinga na kati ya internet. Ya Karine nde ekomi problème, mpo ni bokoyina mwa moninga boye. Non, ranki atika Karine aza na mambo ya ranki na te, ando aluka ngo mpo abima ya jete wenge ya je aloko ya Sephora, mwana biso Sephora da flore. Omona azalaka nde mpenza ane mwa problématique eto eto, mais ka aflashaka bato mpo nini? Aoluka makambo na nsima bato. Donc c'est comme ça que ça se passe, eya na ndenge mabe te. Sikoyo bato bayebi mambo internet te, bazwa yango na balevel moko boye. So mpe ndeni nga kuta etalinga te. Kisi nzoka ata ye abandi koloba banda lelo ti lobi, ye mosusu Karine mpo arépondre te, mpo amama zemi mpe mamokuse akolobaloba te te. Aye olakisa bino mpo ya nini? Nde boolakile déjà ke boye abota soki libende, soki nini, soki nini, ala oyo atombola libumu nalakisa zemi. Ah, motema mabe, congolais toya mitema mabe. Te, eza te ke bato ebele azwa zemi te. Aloko anga dm te naa na fille disida, bomona anga na mwana na mwana te. Moto mosusu alobaki ya peut-être alongola bazemi, mosusu mpo akolobaki abota te, mais oyo ayebi vérité eza kanga moko. Peut-être naozela temps na nga, nayebi eloko nini naopréparé mpo na vie na nga, nakozala te mpo bato babaki e diembe age ekeye na Afrique du Sud oyo ata mwana te. Nde bato mosusu oloba e yo mpe ozalaka pigeon voyageur, ndeke ndeke. Ngai natinda bino bosumba bana sans pourtant bozala na baorganisation na bavie na bino, mpo banda otyelanga miso ndeke ndeke. Ngai na ndima ndeke ndeke na mikanga, yo mikangi te, bibotabota lokoma oyokelanga zuwa. Diem azalaka ndeke ndeke, akozala lelo alamuki akeke nake bongo parce que na mikanga. Yo lino kosumbasumba badendi yo, badodi yo alekunda obwaki liki. Sikoyo problème na ngai ya place nini? Entre nous tosolola nano sikoyo, entre nous tosolola nano, nayebisi yo, yo kobota te, oza na mwana te. Wana vie privée na nga, nakoki oyo olobela yango na internet te, mais na Afrique du Sud nazalaka na mwana te. Ozali na mwana, oza Karine mwana bana te, ekomi mwa jaloux ekoma. Non, bimisa Ivete na makambo oyo. Nalobaki bango nyonso tu baza bandeko na nga, parce que Karine na Ivete ila bayebana, nga nayeba te. Bien sûr ke eza parmi bango. Oh, Karine na Ivete baza bato oyo bakola banda bomwana. Maniki alokola motu toyebani na kimokolo, donc nde na kilelo nde tolobanaka, tu vois. Oyo kelobaki ebata Karine nyonso baa na problème mabota wenge mwanga nde na boye ko ngai ko mpo so mwana asimbi mwana mibeti tolo te. Mais naoloba parce qu'on ne sait jamais vient na baréalité na bango. Mais moto mpenza avandaka azelanga mpenza ke nazwa zemi, tata aza te, naotelengana na mwana ou bien naotelengana na zemi onzeye boye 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 e na star te. Est ce que oyebaka ke na star? Peut-être nalinga kolobela yango te mpona koluka kolakisa bato te ke nga na nga na mibenga soki te nga mare chef, nga na patron na te, nga mibenga biloko wana te te, nga mibenga biloko wana te. Mpo nini? Na miyebi nani oyo nga nazali. Donc bato nde faut baconfirme ke diem aza boye. Nakokoya te, bato banda oconfirme soki nga na star, na confirme oyo lelo. Peut-être bato bayeba te nga na mama na star, ocomprendre, na star a TV, na star internet, naleka na banzela na nyonso, na star à presse écrite, tu vois. Donc c'est à dire que na star te wana so bango nde baoyeba, faut basala balance. Nga mpe mpona oloba tane eza te, tu vois. Donc na star siko star moko boye ozwi oboti na baloyenge Karine, c'est normal. Aa na poto, omoni ke so wana poto oyebi ke intérêt moko boye eza na obota mwana nga ata na tobalani na mobali te, mwana mokanda mwa mbongo banini na baafrique du Sud. Wenge omoni nga tala nga na dmsn tabala patala bosana lala pongi bosana wenge ata mokolo moko te o tata mwana mpe aza te boyebi mpe batata mwana te bobosana na ndenge ya solo bobosana journaliste aza na zemi na mboka oyo. Ok, merci beaucoup pour éviter de citer les noms. Oh, te pour éviter te, oyo eza vérité, lobela vérité, vérité eza polele polele. Nani nga ayebi nanga journaliste aza na zemi te, parce que nga nakipaka bato te. Nga yaka na coin na nga, nga nazalaka na coin na nga, nasala makambo na nga na coin na nga. Nga alingaka balise bosangani te. Nga na obanga nini? Nayebi na nga journaliste aza na zemi na kati ya Afrique te. Tanga kombo, topanza nteke. Ok, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, comprenez avec DM International, tout sur l'actualité, mais quand même, beaucoup de gens zemi. Bato baloba pourquoi pas vandi atiki no ba live mikolo te, fois salaka ba live alakisa bato ke non, zemi nki abali bilo mwa bongo akotika te bani. Astar ekenda bongo. Ekenda bongo. Yo mona alakisaka libumu. Te, Rihanna alakisa libumu na kindenge kiamerikano. Ye soki osala na kibantu na kiafricain, tolakisaka bazemi te. Tofongola libumu, tolakisi te. Rebo alakisaki atikali na 2 jours mpo abota, alakisi. Boyebi mpe te surprise nini Karine apréparé, on ne sait jamais. Voilà, ok, pas de problème. Bilamba, mais zemi eyaka liboso non, ezonga nsima te, totala kaka. Ok. Voilà. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous vers la fin de cette émission. Nazalaki na DM International. DM International, lelo tomoni vidéo ya Mike Kalambay, mutakalisation. Toleka ngo ezaka français parce que ezalaki sujet na biso ya lelo te, mais eza actualité. Oza koleka oyebi biso toyaka bato ya actualité. Voilà. Vidéo ya Mike Kalambay mutakala, ojuge yango ndenge nini? Après divorce, après kogagner procès, azwi bana ya Peniel. Lelo tomoni ye na mwasi ya libala. Réaction eza nini? Réaction na ngai elekelanga nanu te, parce que premièrement baekiri mona vérité. Nga na moluba, mama biso ya moluba ka nanga wata na be. Nga na moluba, mama biso ya moluba ka nanga, ocomprendre? Baluba balela nzoto na niveau moko impossible. Sikoyo bahéritier wana na bamike Kalambai bazalaka club. Tala bala club Michel Bakenda, Héritier Watanabe, Mike, tala bato nyonso bazala bamusicien ya président eto eto. Omona ekiri na bango, omona te ka buzoba na bango ebima. Tu vois, Mike Kalamba ya kovanda te journée mobimba ndenge nga navandi boye, naofina telefone boye, sans pourtant simba mwasi, jamais. Je te jure. Oh, naza mwasi ya Mike Kalamba nde nini? Nazala na moto aza kama natangelo Diane, Diane Sara azala na Montréal. Nye moto asalaki Mike Kalamba elaka ye na Montréal, tu vois. Moto asalaki Mike mpo azwa mokanda, parce que Mike fallait azwa mokanda à partir ya Montréal, mais akende azwa na Amérique mpona makambo na ye asala, entre parenthèse et tout. Mais mwasi ya Mike oyo alinga Diane, alinga Mike, alinga fille mo na Montréal, mama na bula baolandanga, bato baomona émission Diane Sara. So boke na bainstagram, alongolaki bafoto amama na bula, melaka diamba, amela masanga makasi à partir ya Montréal. Olanda azala mwasi ya Mike, tu vois. Donc on peut pas commencer à beaucoup dire te. Natangi komone parce que eza bato mosusu baye bayoka bamasolo, mais nga na confirme bino azalaka te. Eza vie na ye. Mike depo azala na Penel, makambo aloba ya kindumba, Mike akosa te. Apa makambo mosusu abakisi etu, mais mambo ya kindumba akosa te. Et puis nani, mwana mama olangi, tu vois, ti bazala na ye, Mike azala na basi déjà bando babima ne. Donc Rachel kutu te, oke soki te eza nisi, soki nini, soki niese, soki nisi, soki nini. Mais mwasa Mike Kalambai na Mike Kalambai ke poto à partir ezala ye Diane Sara, bayo boyana na Diane wana, parce que Diane wana bakomi koexige le babilo mo boye. Mike sikoyo ando olinga abota na Diane Sara wana partir ya Montréal. Bata Montréal baotanga. Je salue Prince Tukuzu Motema, Clarisse Yav, Francis Mia Tembo, Ciseaux d'or de Montréal, baolandanga bango nyonso bisika baza, babien Nok Damba na partir à Montréal, bato na otanga bato ya Montréal bayembaka nini na oloba o ocomprendre. Donc Mike eza de vie na ye, ayembaka na ye bien, asambelaka mpe, mais aza lokola na esprit. Bato bayembaka mingi baka na puissance oyo boyemba, osentir ke Saint Esprit bien bakombataka bango trop na eloko etali sexe. Bamonakisa ba basi ndeni seda wabiso. Ah ok, ayembaka te. Oloba mpo lelo wana elo mpenza ya grave te. Pese Nzambe mama. Eh, akuta na baproducteur ya Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je crois, Erzumba, Zumba, continuer, Voilà. Oza fort na yango, oza fort na yango. Bajournaliste abwate aboye vraiment na moko bwa moke waka misuka na babar batelengana, balukaka nini na bar misuka? Oh, baluka mwana mwana. Ok, merci beaucoup à toi, Yannick Wenge. Merci. Babi Mosali et puis là Erzumba yo journaliste aleki bango na 1 babi ba concert nyonso tout namona so moto ya confiance aza te. Napesi bino kaka nyonso mbote parce que na vraiment rancunière te. Moto ya confiance aza te. Te, na moto ya confiance. En tout cas naza desi na motu nyonso. Napesi bino bambote, bino nyonso to nalingaka bino. Ata bino bolingaka nga te, nga nalingaka bino parce que nini, tosala mosala moko. Ata ba 12, nga alinga bino mpoka tosala mosala moko, mais likolo nango mutu na mutu na kwe na ye. Donc voilà. Et puis je salue Yves Malu Kinshasa, makambo azolanda biso, babi page polémique, hein, page polémique des stars. Voilà, page polémique aolanda biso. J'espère que émission mpe ekota kuna, azolanda biso. Babi Kinshasa makambo, voilà, Kinshasa makambo, Yves Malu, boss Yves Malu ate na biso, boss Yves Malu, grand frère moko asololaka kitoko. Nzambe mama asololaka kitoko ya boss Yves Malu. Donc napesi ye mbote bisika azolanda biso. Babi sponsor officiel na biso, donc sponsor officiel ya chez Daniel officiel, Kimia Shipping Canada. Bazolanda biso. Soki oza na besoin otinda biloko mo, soki oza peut-être biloko eza na Afrique du Sud, otinda yango na Canada o Amérique, oza na besoin osomba bapièce de rechange, benga kaka agence Kimia Shipping Canada. Eya na assurance, problème te. Na Kini mpe ezali. Donc yo benga biso kaka, obengi DM, ocontacte bina fili ya Enok Damba. Nabosana na biso mwa moke na bambongo na ye Montréal, mwana moke na bambongo Enok Damba. Babizu nalela fort te, père te, père, père parmi bakombo natangi, boluka moko na kati. Merci beaucoup, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Nous sommes à la fin de cette émission. C'était pour moi un grand plaisir de recevoir pour vous DM International, journaliste ici en Afrique du Sud, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Kimia Eva na mabota mabino. C'est-à-dire, kutu likola kutu, le bata zumba. Eh, nani nabosana, otinda bato basabonner chez Daniel. Voilà, c'est ma chaîne YouTube, chaîne nanga sika. Bauti obloquer chaîne nanga ya oyo elekaki. Oyo eza chaîne nanga sika. Bato bolinga DM, bosepeli na DM ndenge alobaka, babi tokutana chez Daniela officiel. Obeti ka chez na n, okomi Daniela ya dn, donc officiel. Yo nde oyeba, oluka yango chez Daniela officiel. Francis Mia te mbo oyeba makambo nini oloba. Chez Daniela officiel, omona même photo nanga profil, mwasa mbiji asopa mwa kabelo mwa mai sikoyo ya original. Aye, bosabone kuna, nalela bino fort. Bavideo elakisa te te, okota nde bien te. Bavideo nanga nyonso to elakisa. Te, video oyo oyo mai Kalambai elakisa te. Elakisa te we. Ebima te. Ebima te. Naa nango na telefone ti tosola siko ebima te ndeni wanga te. Tokola mpe tolamuki lobi, ebimi nango, problème te. Nous sommes à la fin de cette émission. D'ici là, portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. C'est la zone.